Hey, hey, salanga plaisir quoi. Yeah. Nakotala nakotala sitango ebominga papa edo amani papa nga nalingaka na nga ehp media. Eza lupangu na ngai boni boye ko baluka to otikela ngai eh yo bina ngo baluka to baza malamu yo oza na poto kuna ozopema nakaka toilette bango bafongoli babuki na baposa toilette eh nalobi na boyi don na maria yoka ngai ezala mwana oki na poto yebisa ye baluka to nabimisa bango boni boye ko eh boni tala soki lipango batelenga combien lelo bokotika lupango bokotika Bokotika to na mani akoyoka ngo na poto. Boni boye ko? Yo yo soki bapamboli ntango yo kozwa ndako oyo obinanga do na maria na mwana eki na poto batina kozwa ndako a lokola natonga ndako na mbongo ya mama na yo na tata na yo botika ndako oyo nazoloba na mapamboli yo nakoma na pa ekonda lekisanga lekisanga bino ekonda Ekonda! Eh, naza na posa na na posa na yo te tondolo. Na na posa mobali na yo. Mobali na nga se nini? Tondo! Na na oza na posa na nga tobenga. Na posa na yo te. Ekonda! Tondo na na posa na yo te. Ekonde! Aza te o ma Rebecca, ma Rebecca. Eza ndako na nga naza na droit kokota. Nani? Ekonda bima. Nalobi bima. Bima libanda na kokota na posa na koti yango ekoma nini na bobungisi ba millions. Nalobi bima konda bima nalobi naza na naza na bima bima nalobi bima awa bima ah. ata ata ozoyambi bapeno naza kuna te moto oyo abengi oyo akoyoka makelele oyo mbongo mbongo nini mbongo ndako mbongo ndako ah, sama Rebecca mbongo ndako osonga ndoka mbongo lipa demwe eza ebele konda pardon tikela mama nayebisaki yo ngai grande sœur na ngai aza na poto Mama Geneviève Amani abaki afungela nga mbongo afutela nga mbongo ndako. Ekonda moto afuta afuta mbongo na nga lelo. So nasiliki azwanga mabe. Naza kuna te. Nalobi naza kuna te makambo ya poto nalingaka ngo te. Soki olinga ngo te olinga ngo te. Mama nani? Mama Geneviève Amani. Yesu eloko naboyaka nde ya bato ya poto mpo kami aza na bana poto alfa aza na swisi ekonda olingi osala nini mapamboli yo ozala yo kutu nayokela yo mawa nayokela yo maposa na mobala molunga te bamisusu nalekisi omoni bino omoni bino namona ata soki batono soki bangu nayebi te okotikela nga ndako na nga ekondana te nakolakisa bino nyonso nga nazali na lupango oyo na nini boye te na nini olekisi nalekisi na lupangu na nga nalekisi atielanga motema Soki nayebaki ngai ledi. Bokende, bokende. Yo lingo kiwa papa. ndako mon chou kota na ndako. Babiloko ya boye nga mpenza moto mosusu biso na kosilika mpenza kata mpenza na trois morceau oyo ozaka oyo lupango oyo biloko ngai alingaka te biloko biloko boye mbasima nakokata mpenza na trois morceau. Lupango ebotaka mai oyo Mpona lupango lupango. asuba. Biso tongo mapango. Mon chou kota na ndako kala mingi te, kala mingi te mama azotinda tozwa koti kala te. Alobela biso likolo ya nini? Nga moko na plante te bapese mo ya ndako. Sia. Ngeso yo eh. Ba célibataire, obanga te. Tondolo eh. Ba célibataire. Tondolo. Yango biso ya mama akangi akangi yo bien. Apesi fongola pardon. Lelo Yesu azali. Tondolo sa noki na fufu wana ko Mon chou, olobi ni mon chou. sa rapide na fufu wana azobima. Bebe kobanga te, bebe mpe na kala te. Na ngainga wana. Encore so wana nasala yango bien osengi subisa encore. Yebi nkolo kila ngainga. Moyen te. Mali pama lela ye te. Namoni ye te. Oui. Naomeka te. Ok. Le biso mbongo eza te. Omaeka. Lede onge. Yesu biso bato bala ye Nzambe. Tala bato minene balinga wese. Oh. Tata pilipili hein. Mon chou. Tala. Donc wana naboyi ba. Ta pape eh, pape konde excuse fongola ya eh, Tala, douche. ekonda Mama misubela te. Bakangi. Mama eh, ubina misubeli. Pape. Ah. Mais bon que c'est na buku so pe fongola lupango. So pe Ekonda fongola makambo wana etali yo te. Makambo wana etali yo te. Mama lokola asambi boye nga na misubeli. Yo vanda na bato te. Tala. Akangi. Lokola samba na France. Mama ngo aza apa pe koni. Lokola samba ba place nzambe Azali ko? oyo boye. Wame yaki. Nga pe nga mende na ko ko. Ekonda, ekonda. Eh. Eh, nganza. Ayo, wapi? Mama e, mama e. Mama yango ezalaka nini yango na lupango oyo? Bawumbu no bazalaka awa te. Olaki bafuta ya mbongo na biso. Mama ezalaka nini? Eh? Okozo soka zoba na lupango. Mpo ya nini yango? Eza nini mama osukola bilamba? Yebisaka. Boni ko mama, toza kozomela ba garantie na biso likambo yango nini? Likambo yango nini? Mama, na ntango Papa, osukola bilamba na yo. Nga na misubeli. Omoni na mikolo ya misubeli. Eleki pene eleki. Lelo pesaka garantie na nga na obima. Mais Lelo nga na obima. ata yo moko okanga toilette mpenza bato balocataire baza bino. Bebe, fufu yango esepeli na Ebe boni boye ko. Baza makambo soko na kotia. Eza nini yango? Ezala bato mosusu wana na mibali baofufuna ntongo asokoli nanu te Okomona yaya okosisa. Nasukaka na butu te nasukaka na butu te nasukaka na butu te nasubi botandami ya bino misatu do bokotaka toilette bino bokota nyosopia te eza mpo na nga, eza mpo na nga nani na nini soki oza mwasi boni boyeko te mama soki bomoni moye eza te loko mama mopango to motema mabe botikela nga bandako na nga sokabisa bino ndenge ntango oye kozwa ndako abita azalaki abita tongelanga ndako leta tongelanga ndako boni boyeko Soki aza na mbongo kaka sikoyo apia biso bato na biso. Tobima. Oboyi kokenda. Nokenda bisa te. Kosa yo te. Naza mpe mama na ningana. Otie tokotia biso nyonso. Oningana te moko, oningana na butu te. Nani? Mama, mama, kende, kende. Nana tina kobala te. Nana tina kobala te. Nalia biso bongo. bino nayebi te soki locataire mokolo lupango nini akondima babuzoba azokangela bato toilette quoi et puis mbongo nga ndeti nga na retard ya deux mois nabengaki mama na ngai Geneviève Amani na père na ngai eh, na père na ngai Edo Amani babi ke bon lokola oza kuna te mwa mobali yo moko nando futela ndako chaque fin du mois andotinda mbongo mpo afutela nga ndako mais sikoyo nazo expliquer azolinga te azotela makele meme azofinga ngai mais mbongo na garantie ezali mbongo garantie ezali sikoyo na niveau ni yo mbongo ya garantie ezali ata demo futi te eza problème te aza na garantie na akokata na garantie hein boye mpo na nini papa ye omoni mama wana eh. ayebaka na ye te moto wana te makambo wana na biso bato ya service habite yaka bongo te amemaka kaka azomema kaka donc azoyeba na eloko wana soki mama nazali awa nga mona okutani na explike ye makambo nde et puis mokonzi asali nga asala nga injure ke injure ya libandi ah. azofinga nga libandi makambo oyo toza nango nano wana problème ya te toza na makambo ya lopango ocomprendre papa na biso azali mamango mamango azali tokende flore toki okompani ngai po na explike po mama ata obongisa ata simbi ngai esala nini mama quand même bozala likoloko obifaka bona lopango moko bino boyakata nga de morceau kota kota boye lisusu boye lisusu papa oui mama ngwe mama lupango siko mama asali nini boye boye lisusu natuni yo ekonda dokezwila nga ndeko na yo po yokola soki bozala bandeko ya mibali mama azala mobali na yo azala mobali nete ngai te siko nini yo ekosambisa nga na nini mais eza mpo na nga papa ta yo moko nga natongi nasombi lupangu na nga natongi bandako eh, yo opekisa ngai te natongi bandako na nga natie balocataire siko papa oyo akota na lupangu bakokuta bato baza na buzoba na bango me niongo nasenga ye niongo to banga nini yo so ozakisa na mwasi te me nalingi yo eh. nga mama mokolo bo Eh, papa eh, na nini okoyoka nga kopemisa ngai te babima nde leta tongelanga ndako te kozwanga baketika nayebi so s'il vous plaît oki na nini te oyo otia na olingo kanga niki pungupungu olingo kotia na soyi me kaka kotia soyi bongo kanga nga so oza mobali oza mobali mama olingi na se présenter liboso na yo na se présenter liboso na yo mama neke konda neke ya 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 fleur ya papa moni ya tondolo mama mais cela va expliquer mama naza agent naza agent la police agent ya pamba pamba te oyoki mama nasalaka be place ya pamba pamba te naza moto ya service habitant tokontrolaka makambo mapango oyoki si flori akota awa eza te ke yo mpo osakana na ye soki oza na lupangu te mpo osakana na balocataire mama oyoki dossier oyo kaka oyo nazomona epa na omona epa na yo nakangelaki yango lobi nalemba Mama, nayebisi yo locataire aza mowumbu te mpo onyokole na badimension oyo okoma onyokola bango bapapa bakota toilette bakota te wese okangi moto aza na niongo na yo ya deux mois aza mpe na garantie na ye epa na yo mais ozwi kokangela ozofinga papa mokolo boye responsable na mwasi na ndako mama pokorespecte pokorespecte locataire ocomprendre mama pokorespecte locataire locataire aza mowumbu te en plus fungola oyo ngai sikoyo na ye mpo nakende opise madame na ngai azoyebisa ngai ke fungola eza epa na yo ozosala horaire ya wese na douche finalement mama mokana na te mpenza soyi mama motolo mama soki osakani kaka sikoyo na omemona na polise mama mwana fleur na ngai nalinga bafantine na ye te soki osakani na komemona la polise kaka sikoyo nabengi jipe ye ezwi ngai na yo oke kosamba na bato oyo nyonso omoni mpe okoti mpe faillite oyoki mama sokola mpo bavoisin sikoyo mapamboli asali osala yango te mama mpo ezala mbala suka ale pesanga fungola wana pesanga fungola pesa ngai fungola wana ya wese pesanga fungola pesanga fungola eza na ndako akota na ndako mama mpo kobanga leta na likolo nzambe na se eza leta mama. Ezalaka te. Ma Rebecca, omeli Angelu. Hein? Ezalaka te. Finalement boye. Hein? Siko nayaka banda kala boyebisa yanga makambo elekana na bongo te. Flore, omoni yo. Omoni ba misala Bato makasi bakosa. Ah. Namoni ka ndenge ozombayela nga na début. Hein? Donc biso ba locataire toza eloko te. Ovanda te. Papa bozela bozela abimisa fungola apesa Mais fungola. ça noki obimisa fongola. Fongola obombi yango wapi? Hein? Ah, oyo nyonso fota labi. Labi fallait pas kenda ngola. Aluka fongola papa. Fongola eza te. Kuna eza te. Tala, mbasimaka soki abandi makambo oyo. Mama, bon. Ngai nde naza wana luka fungola naya kokuta fungola mpo ezala mbala no mpe ya suka Babukaka na mwino kufanya zeze. Babuka? Babukaka. ekomi babuka Na osoma na okaba. mpo ezala le dernier fois okanga dushi Mon excuse, nake buka fongola. Papa, kende obuka yango. Ondimi nake buka. Po ezala mbala no ya suka en plus okoyeba droit ya locataire. Locataire aza mowumbu na yo te bailleur. Hein maman? Mais ezala mbala suka mama. Ngai ya mosusu ozomona nga kaka boye. Na moke na tai na kotala age na ngai te. Naza mokonzi monene. Kotala age na ngai te. Po ezala mbala ya suka. Po ezala mbala ya suka mama. Oyoki? Sikoyo abe fungola ezomonana te. Po kobuka. Hein? Oh, boye te. Locataire aza mowumbu no te mama. Hein? Ah. Locataire akoma kolo lupango yango oyoki mama lor alobi esa ya nanga alexi bofaka liniero porte monnaie intelligent aosomba lupango kala te na okoma maa lupango. Hey, hey, salanga plaisir quoi. Yeah. Ai, nakota nakotala sitango ebominga papa edo amani papa ngai nalingaka nanga ehp media e ngai nalingaka nanga ehp media.